Shalom, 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 peuple de Dieu. Tout petit bisounion son beauté par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Zambalola, kulema kokinyonso. Zamba permettre ngai na yo bien-aimé de le Seigneur na après-midi na lelo. Tu ekokuta na lisusu na sina ngulu na Nzambe tata. Na sina bulingo na Nzambe, kolo apambola biso, kolo azona elokum. Bien-aimé de le Seigneur, tout petit bisounion son beauté na kombo na Yesu Masia. Nzamba pambola bande ko na bisounionso, oto juli ba kumalamu ya kuzana biso na après-midi na lelo. Na katalo sambwa bana na Nzambe, na katia libota moneno to bengi maombi, bongo prière na biso midi to benga kayango, Golgotha, Nzambe apambola biso, obeteli Nzambe tata maboko makasi, betela Nzambe tata maboko makasi, kolo apambola biso, kolo apambola biso. Voilà bien aimé de le Seigneur, to pesi Nzambe na biso, merci. Tokumisi Nzambe, pendant que yon de kona biso, ozako komante, ozako eme, ozako invite bande kona kotinde la kabango, ba lien de partage, Nzambe na biso apambola yo, Nzambe ya mako kinyansho, nde konyansho zuli bako malamu ya kolanda biso na Facebook Live, zuli bako ya kolanda biso na Tribune d'Evangile, to na chiffre 9, Nzambe apambola yo. Tika kolo a continue ko pambola yo. Merci na bande konde nga bozo continue ko s'abonner na chiffre 9, bozo continue ko s'abonner na Tribune d'Evangile, bozo continue ko luka biso na Facebook, bozo continue ko sala makambo o Nzambe za ko permettre biso to sala ensemble, que mon Dieu vous bénisse. Tika bisi kezo ami biso yaya, to banda ko kumisa Nzambe, to banda ko pambola ye, to pesa ye merci, pour na nyonso oyo Nzambe asale li biso, to sambeli na kombo na Yesu Christ Nazareth. Éternel notre Père Papa, to poussane pa na yo, to eko pesa yo merci. To eko tonda kombo na yo, to eko pambola yo, mosan toa Israel na katamabota na biso, mosusu lokola yo azate, nkolo ya bomo ekole makoki nyonso, yawe pambola mana yo, ponangonga kitoko, pesi biso Seigneur, Dieu de gloire na kata présence na yo, to pamboli ba papa, ba maman, ba ndeko na biso nyonso, ou ba vandi na biso ensemble en ce moment, to zabi éparpillé partout dans le monde, to sengi présence na yo, to sengi bolingo na yo, Nzambe ko tambo sa biso, tika kombo na yo Yesu Masia, ekumisama, kombo na yo Nzambe e pambola ma. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, yo ozali Nzambe ya bomoi, Nzambe makoki nyonso. Bien-aimé de le Seigneur, va nous sambele pa ina Nzambe, kaba mokolo na lilo pa ina Nzambe, mitika ebisa Nzambe papa sali langai, ya wezala nangai, mokolo na lilo esimba mabubele pa ina yo, golu na yo Yesu Masia Nazareth etambola na biso, kubande bandele kino na suka, to sambele na kombo na Yesu. Yawe Nzambe makoki nyonso, papa na tondi kombo na yo, merci éternel notre Dieu, pour la grâce et grandeur na yo, na nyonso Nzambe za kose la biso, voilà ngonga kitoko biso tozui Seigneur Dieu, dans ta présence éternelle. To sengi moli mono mo santu, ko tambu sa biso Nzambe, ko zalana biso nkolo Yesu, e bandeli kino suka Nzambe bomoi, papa kutika biso te, yawe zalana biso, moni sabi kama na yo, salile biso ngolu na yo, na kombo na Yesu Masia, sopa bolingo na yo Nzambe, na kata mabuta na biso, to zana posa to mona yo, to zana posa to mona bo Nzambe na yo, na kata bavi na biso. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Oyazali, Nzambalula, Kolo, Yamakuki Nyonso, Yaya Kaba, Ngunga, Oipaina Nzambe, Yibisa Nzambazala Nabiso, Yiswami Moni Sanakata Mabota Nabiso, du début à la fin de cette prière. Prions au nom puissant de Jésus-Christ, Éternel notre Dieu, Papa Topusane, Painayo, Nzambezala Nabiso, Kolomi Moni Sanakata Mabota Nabiso, Seigneur Dieu de gloire, Nandela le Sambo et après-midi Nalilo, Yawe Totonda Kumbunayo, Tokumisa, parce que vous allez Nzambe à Bomoy. En nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Ouazali, Nzamba Makoki Nyonso, Nzamba Lola, Netobundi Libiso, Bansolo Kola Moutomo Kotolibi, Amen, Balamisato, Amen, Amen, Amen. Voilà, bien-aimés de l'Éternel, Nzamba Pamboula Biso, Nzamba Pamboula Biso, merci parce que nous sommes très nombreux en ce moment dans sa présence, Nzambe à Pamboula Biso, Nzambe à Pamboula Biso. Voilà, bien-aimés de l'Éternel, Napisi Nzambe Tata, merci, Pona Angolu, Nzamba Sali Biso, Napisipe Biso Nyonso Mbote par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Pebandeko Nyonso, Oyo, peut-être Zali Pona Yombala Naoye, Ali Bousso, Kolanda Biso, c'est la voix de votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema, depuis Kinshasa, Ouzali Maombi, Totambousaka, Namidi, Nabutu, Pe Natongo, et Bongo le Sambo, Oyozuli Bako Yakolanda Biso Lilo, Ezali Golgotha, Golgotha, Ezali Nini, Ezali Ngomba, Epa Inini, Ptozaki Lobiko, et Yesoza Kolobana Biso et Temoto, Nyon Shalingi, Alandangai, Ezengeli Amema Ekulu Sunaye, Bongo Tango Yoko Omema Ekulu Sunayo, Bokomina Golgotha, Yeso Ako Récupéré Ekulu Sun, Pe Ako Pesa Yo Elonga. C'est ainsi que tout monaki, lorsque Mouyibi Oyo, Andima Ki Komema Ekulu Sunaye, Akoma Kina Golgotha,
lorsqu'a témoigné na monoko na ye bunene pe bula mwa nzambe Yesu ebise ke lelo okozala na ngai na paradis na ngai na bisa moto moko lelo pona yo paradis ezali lorsque nzambe za ko répondre yo papa pona yo paradis ezali lorsque nzambe azali kozwa mikumba na yo lorsque nzambe azomoni sa munene na ye lorsque nzambe bandi ko combattre ba ennemi na yo lorsque nzambe bandi ko koyisa bato nyonso et lorsque nzambe bandi ko tombola yo ya ngonande Golgotha na yo c'est ainsi que bien aimé de le Seigneur nzambe pesa ki biso inspiration et que prière oyo to pesa yango kombo Golgotha pambati ezabisika oyo nzambe azako kutana bato. Bien aimé le Seigneur na midi na lelo to zali ko partager sur la puissance de la main de Dieu. La puissance de la main des dieux, la puissance de la main droite des dieux. Yangwana kakezali eloko moko. Yaya lobito te qui par la grâce des dieux. Et voilà l'élo, nous allons continuer avec ce que Dieu va nous parler. Tozu Bible na biso, na mukanda ya Isaïe, chapitre na yango 50, verset 1er, qui nous a verset 2. Tozu Bible na yo, na mukanda na Isaïe, chapitre 50, verset 1er, qui nous a verset 2. Nous lisons la Bible par les noms de Jésus-Christ de Nazareth. Ainsi parle l'Éternel. Où est la lettre des divorces par laquelle j'ai répudié votre mère, ou bien auquel de mes créanciers vous ai-je vendu? Voici, c'est à cause de vos iniquités que vous avez été vendus, et c'est à cause de vos péchés que votre mère a été répudiée. Je suis venu, pourquoi n'y avait-il personne? J'ai appelé, pourquoi personne n'a-t-il répondu? Ma main est-elle trop courte pour racheter? N'ai-je pas assez de force pour délivrer? Par ma menace, je dessèche la mer, j'ai réduit le fleuve en désert, leurs poissons se corrompent faute d'eau et ils périssent de soif. Bien-aimés dans les seigneurs, awa nakatia dialogue à cœur ouvert, Nzambe azako sololana Israël. Dieu rappelle au peuple ce que n'était pas pour une baguette ni une lubie qu'il avait divorcé. Car Nzambe alingi atalisa et pas une peuple naïe sur la puissance de sa main qui était capable aussitôt yako délivrer pe yako longola péché na kati na vie na moto. Mais nous allons vite remarquer que nakatali tangi oyo la position de l'homme n'était pas favorable pour nakomona loboko nzambe. L'homme est allé loin de Dieu. L'homme s'est tourné de Dieu. L'homme a tourné sa face et pas nzambe croyant que nzambe azalaki na possibilité te ya kokangola bango. Dieu n'avait rien à faire na bango. Or, bien-aimé de les seigneurs, lorsque tozali kolobela la puissance de la main droite de l'Éternel, nous devons d'abord nous poser la question, que fait la main de Dieu dans la vie de l'homme pour que moto akoka komona loboko nzambe na kata bomo na ye? Et sengeli moto a se poser cette question, loboko ngwa nzambe salaka nini? Est-ce que za loboko est tout akapundu? Eza loboko e balola kama desu, eza loboko e salaka nini, eza loboko e beta kama kofi lokola yana ninenga beta ka, to ezali loboko e salaka nini. En réalité, bien aimé de le Seigneur, en lisant la Bible, j'ai trouvé ici 5 points, yama kambo loboko na nzambe salaka. La main de Dieu est si grande pour protéger, loboko nzambe eza ona pour bénir, la main de Dieu est là pour bénir, la main de Dieu est là pour élever, la main de Dieu est là pour stopper nos ennemis. Ici, lorsqu'on nous parle ceci, Israël a zaki na kata détresse. Israël a louki moyen oyo ko se sauver yemoko. Israël a louki moyen oyo yako mi pe sa victoire yemoko e simbité. Alors maintenant, ils allaient ki interpellation. Nzamba yabandi ko interpeller bango. Nani nde moto ebisi bino bo sala boye. Bola ki sanga y lettre onga na kaboni na bino. Bola ki sanga epai nini onga ina tiki bino. Na eko comprendre ke eloko oyo ezali ko sala ke moto se détourner na Nzambe. Moto eloko ça que ça la que moto a pensé que nzamba za na possibilité ko ça le côté c'est lorsque l'homme commence à vivre dans le péché lorsque moto bani ko vivre na kata ba effort na yemoko lorsque moto a tourné moko ngwe pa na nzambe croyant que nzamba sala kate or nzambe azana ba exigence na ye exigence ya liboso ya nzambe za premièrement la foi la bible dit ceci or sans la foi il est impossible de lui être agréable deuxième exigence ya nzambe ezali ko tambola na kati ya sainteté rechercher la paix avec tous et la sainteté
réalité sans laquelle personne ne verra Dieu. C'est-à-dire que pour na komona lobo kwa nzambi, premièrement, il faut que tambola na foi, deux, il faut que tambola na sainteté, troisième, et sengil kocha confiance et pas ina nzambi. Recommande ton sort à l'Éternel, mets à lui ta confiance, il agira. Bien-aimé dans le Seigneur, tous en a katia kumba. Papa nangai tozana na katia kumba na monde, tozana na katia kumba na milimo, tozana na katia kumba makamobile. Sans la main de Dieu, toki kolonga bitumbo yote. Sans la main de Dieu, tu qui consacre ma campagne n'était. Pour que même le monde comprenne que bateau moto dosa kotambola na azamoto anguya, il faut toujours se faire confiance et pas inanzambe. Il faut toujours couyer kamila nzambe. Ce qui n'a qu'un homme canada Josué chapitre 9 à partir verset 1 qui est verset 5. Au comment la Bible les a colabis ce qui est barua basanga naki. Barua basanga naki pour que bakende ko combattre Israël parce que na tour aliboso Israël a beta ki bango Israël a koisa ki bango maintenant ba ko zo option ba ko zo initiative ke basanga na bango nyonso pour que ba ko koisa Israël. La Bible dit ceci que na kati na bango moko a ko reconnaître makambo nini de quelle manière oyo Israël a beta ki bango oyo Israël a longela ki bango ami benda na lobité ngana ko sa subitumba na Israël te mais na sepeli na ngai na sa la ruse na kende ver bango na kota nanga na kati na bango papa mama na ebisayo lorsque biso toko tcha confiance e pa ina nzambe lorsque biso toko tali la nzambe lorsque biso toko tikala na sena nguya na nzambe e ke toko si deferte e ke toko kende musika na nzambe te loboko na nzambe e kozana pona ko ileve biso e kozana pona ko protege biso e kozana pona ko securiser biso na kati ya bitumba na mulimo na kata makamoso za kukuta nango loboko na nzambe za bwana pona ko protege biso pendant que bitumba za ko salama e ke ba flèche a diable e ko atteindre biso te. La main de Dieu est là pour nous comme un protecteur. La main de Dieu est là pour nous comme une protectrice. Où est-ce qu'il faut protéger bananaye? Où est-ce qu'il faut protéger ma famille nabissou? Bien-aimé dans le Seigneur, lorsque tu es au Sika Nanzambe, nous ne bénéficierons pas de la protection de Dieu. Dieu est en train de nous protéger. Nakata Malili, Nakata Ilanga, Nakata Baneige, Nzambaza ko protéger biso pendant que ba dollar za ko mata, Nzambaza ko protéger biso pendant que famille za ko boki la biso ba flèche ya maloba, ba flèche ya bizalili, ba flèche ya ba comportement, le boko na Nzambaza ko protéger biso pendant que baza ko sala biso guerre. Israël baza ko sala bango guerre, mais Dieu les protégé. Ba roi ba sangani, bikolo e sangani, bato ba sangani, na bato ba yoka na kati. Ces jours-là, ils se sont parlé kaka pona ba bundi sa moto moko. Dieu leur avait protégé. Et lokoni ne okiko sala ke le Nzamba protégé oté. Ezali lorsque oza ko longwa na sia couverture spirituelle Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur. E bele ba longwa na sia couverture spirituelle Nzambe. Ba famille mingi longwa na sia spirituelle, na sia couverture spirituelle Nzambe. Ba papa mingi ba longwa na sia couverture spirituelle Nzambe. Nzoka ndé le boko na Nzambe. Eza kozala likolo na biso lokola parapluie pour na ko protéger biso afin que même matanga ezwa biso té, afin que même ba atrocité ya mokili ezwa biso té. Restons sous la main de Dieu pour bénéficier de la protection de Dieu. Deuxième chose, la main de Dieu elle est là pour nous bénir. Nzambaza ko pambola biso. Paul alobi na biso na Bible. Nous avons été bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes. C'est-à-dire que li pamboli ngai nayo e bandite lorsque to sombi mutuka. Li pamboli ngai nayo e bandite lorsque na tie kabelo na mutu. Li pamboli ngai nayo e bandite lorsque bien-aimé de le Seigneur na liepe na tondi. Mais li pamboli na biso ezo banda dans les lieux célestes, c'est-à-dire que dans les lieux spirituels, pendant que nazo bota na bota mi déjà béni, pendant que nazo sala naza déjà béni, pendant que nazo bota naza déjà béni, ce qui fait que na kati nayo okobimisa rasa bato baza déjà béni. Na mukana na Genèse chapitre 12, nzambaza ko bimisa pana Abraham. Alors Abraham, toutes les nations qui sortiront en toi seront bénies. C'est-à-dire que ba génération oyibima ki na kati ya Abraham, bango baza ki na tina koluka sous bénédiction te parce que ils ont été déjà bénis à cause ya démarche ya tata na bango oyo vanda ki na sia loboko na Nzambe, oyo andima ki ko bondela Nzambe, oyo andima ki ko umela na présence ya Nzambe, il avait été déjà béni pamba te bato pe ba bima ki na kati na ye, ba bima ki béni, c'est ainsi que tomona ki ba Jacob ba koma ki ba to minene, tomona ki ba Isaac ba koma ki ba to minene, to koma tomoni bato nyonso ba bima ki na kati na ba bima ki ba to minene. Pourquoi? Parce que il marchait déjà avec la bénédiction spirituelle. Et c'est ainsi que la Bible dit ceci, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, elle s'est fait suivre d'aucun chagrin. Pourquoi?
parce que moto abimi na kata makila iza déjà bini li pamboli na nzambe pe protection ya nzambe e kolanda ye bisika nyonso li pamboli na nzambe e kozala naye nzamba lobi na ini alobi je rendrai ton nom grand tadi ke bato bazubi mana kati na yu nde bato bakotambula malamu bato bakuyesa kombono munene papa nzamba peso bana oba kuyesa kombono munene nzamba peso bana oba kutombola kombo na yu baba kutonda kombo na yu ba oyope bien seigneur bakumatisa bunzambe za na kati na yu. Troisième chose, le boko nzambi eza kutambola na biso pona ko consoler biso. La consolation, on parle de cet aspect lorsque motema na moto ekoti na kata ba problème, lorsque moto akoti na kata mawa. Bien-aimé de le Seigneur, Israël aza ko bunda bitumba. Josué aza ko bunda bitumba, mais quelque part aza na posa pe amona nzamba consoler mitema na bango. Lorsque peuple a commis qu'on s'est détourné, lorsque peuple a commis qu'on l'est là, lorsque peuple a commis na souka, nzamba za kuyana le boku na ye, akota na kata mitema na bango, pona ko apaiser bango, ko bisa bango ke bitumbo e ko sila. C'est ainsi qu'a kikopé, c'est pas na Josué makasi a kote le misa moi. Pourquoi? Parce que le combat était perpétuel. Bitumba e koma ki chronique, mais nzamba za ki na besoin ke bitumba ne sila. Qu'est-ce qu'il fallait? Il fallait Josué a ganga, moi et telema, de façon que yaya, bitumba vina bango e sila, papa tika nzambe lelo a consolé yo mitumbo za kobunda ekosila un jour que Dieu console d'abord ton cœur maman oza kolanda biso na après-midi na lelo nzamba consolé motema na yo nzamba consolé motema na yo nzamba simba yo e pa yo koma ki na suka eza suka te e pa yo moneke yo suki eza suka te nzamba simba motema na yo nzamba banda kotambusa yo nzamba longisa yo na kata bitumba molimo yo nzamba simba yo papa o moneke lokola mokile tika ki yo o moneke lokola batonso babo kakiyo menzamba bwakiyote la main droite de l'Éternel eza ko simba motema na yo nzamba zo consoler yo na biske mona ki lokola famille bwakiyo ata famille bwakiyo nzamba bwakiyote ata famille bosani yo nzamba bosana yote a simbi motema na yo de façon que o lenga lenga te alobi na biso na kata Bible ne jette pas tes regards inquiets ko tambusa tambusa misu te papa soko tali na gauche ou tali na droite okomona vie otika okomona vie péché otika okomona bat yotika okoluka ozongila or David alobi na biso na mukana na psaume alobi na biso je lève mes yeux vers les montagnes yaya tombola mission epai na nzambe secours na yo ekouta nde epai na nzambe papa secours na yo ekouta epai na nzambe c'est courir à moto et ou t'as pas une moto t'es parce que lorsque moto quoi qu'on soutenir yo bien mes seigneurs à qu'on souka nzamba lobi tango ni ninga inabisa ki vino le boko nangeza ki mokuse pona kosala tango ni nyango ngai oyo na kende ki mosika na bino. Tango nini yango ngai na kukaki kutika bino, Dieu jure de ne pas nous laisser. Atuni ma main est trop courte pour agir, pour racheter. Est-ce que le boko nangeza mukuse? Bien aimé de le Seigneur, même quel que soit mboka et pa yozali, yebate le boko na nzambe, eza toujours na possibilité ya ko simba yo. Le boko na nzambe eza na possibilité ya ko komati bisika yozali pour na nzambe acha kimya na kata motema na yo. Et là, comme ça, nini? Le boko na nzambe, ezali wana pona ko relevé, pona ko tele misali susu. Pourquoi moto oya kweyaki, nzamba za kotuna Israël, bola ki sangai, lettre oyo ngai na boya ki mama na bino. Bola ki sangai, e pa inini ngai na lubaki gena tiki bino. C'est-à-dire que Dieu est venu pour nous relever. Pourquoi ezali wana tango omu ta koma na kata ba désespoir. Mon frère, ma sœur, vous me suivez en ces moments. Mon témoin ne commande déjà dans ma désespoir. Mon témoin ne commande déjà dans ma désespoir. Pourquoi? Parce que autant les maladies naio et oumeli, autant les problèmes naio et oumeli, autant les bitumba naio et oumeli, visa naio et zoomela pour ebima, document naio et zoomela pour ebima, libala naio toujours des complications. Et papa lobaki, maman lobaki, nanya lobaki, tel lobaki, au comme déjà abattu. Ozo tala bana na yo, ozo ibate oko banda pe osuki sa wapi. Otali bana ya baninga makamunya so se ok. Otali oya yo problème sur problème. Motema no esuki. Ogumbi moto obandi kolela. Ezana batu ebele lelo malgré tozo sambela. Malgré sa liba partage. Malgré zo tage baninga. Malgré zo kuma. Malgré zo salaba amen. Iti zo mwana zo ba amen wana. Me pousa na pembe na ye oye ba kantite ba problème azanango. Utala ikaka nilungi ukomponde keno azana ba problem. Mais laisse-moi te dire que la main de Dieu aujourd'hui, elle est venue pour relever ta tête et pour na kutombo la moto na yo afin que nzamba longo la soni na misu na yo. Papa, maman, oyo ki pe soni trop. Ndeko nangai, oyo ki pe soni trop. Vina yo, bakomi ko beta yango li solo. Lokande bazai ko beta li solo ya kwaku.
vino ba komi ko betango li solo lukana bazako ko betali solo mi kombe ili demon talane vino ba komi ko betango li solo lokola li solo ya le corbeau le renard ba roi ba sangani ba vandi ba ngonyo na mesa ba chi 20 ba chi biloko kole bazako betali solo ya Israël bazako za ba plan stratégique comment ba okiko kwisa Israël que l'Éternel vient à ton secours a telemisa moto na yo nzamba ya à ton secours a telemisa moto na yo papa nzamba telemisa moto na yo yo moto za ki longtemps courbé lokola hymne national ya Congo nzamba relevé yo nzamba redresse yo lokola mama oyo ayaka na kata temple azaika kana pièce moko achango offrande nzamba simba mokongo na ye mbala moko azaki redresse papa nzamba redresse yo nzamba relevé moto na yo nzamba relevé motema na yo okoma ki na ba inquiétude okoma ki na komi tuna tuna loboko nzambe za nate kapona ko arrêter ba ennemi mais loboko na nzambe za pe pona ko telemisa ngai biskana koyaki nzamba telemisa yo biska fwa na yo koyaki nzamba telemisa yo biska ko ndima na yo lalaki nzamba telemisa yo parce que la main de Dieu a aussi pour mission ko ya ko relever biso que l'Éternel te relève nzamba tumbula yo nzamba banda ko telemisa yo nzamba banda ko telemisa moto moko nzamba banda ko telemisa papa moko yo moto ko ya ki a koza ba problème ele ka ki trop nzamba telema na nzela na yo nzamba telema na kata vina yo nzamba telemisa mutu na yo okoyoka lisusu sonite parce que l'Éternel se lève pour toi pona ko relever yo kolongolo elamba na soni kolongolo elamba ya opprobre kolongolo elamba nyonsho mokili ilatisa yo afin que yo okakomona bula mo nzambe te ozala fragilisé et ya suka bien aimé dans le Seigneur la main de Dieu est là pona ko stopper ba ennemi na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, il a fallu que Josué azonga na sena makolo na nzambe pour que amona commence que Dieu pourra stopper les ennemis. Babundi butu butu et comme il a tombé Josué dit non et sengeli moi était les mains pour que na poursuivre combat eux. Pourquoi? Parce que azaki moto il comptait sur la victoire de Dieu. Or en faisant cela, Nzokande a exercé qui foi na ye na kati na bitumba ya molimo pour que nzambe apesa ye elonga la Bible. Bible dit ceci, la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi, papa. La victoire qui va triompher le combat de ta vie. La victoire qui sera, bien le Seigneur Dieu, donnée lorsque tu termineras ces combats. Ils allaient aux accoutes dans ta foi, naïo. Napi naïo, papa. Le cola Josué, ton côté les mis à moi, afin que moi et tellement, bitumba vina bisou et si là. Ba rouanion soba sangani, le bokwan zambi, et ko kwei sabango, le bokwan zambi, et ko pesa bisou et longa, papa. Mais pour nous devons croire, nous devons discerner à la main de Dieu. Nous devons discerner, voir la main de Dieu. Nous devons désirer voir la main de Dieu. Et c'est ce que nous devons croire que le Boko Nzambe est capable de couper sa victoire. La main de Dieu est capable de couper la soni na kata bomo inanga. La main de Dieu est capable de couper la mawa ko lela na kata bomo inanga. C'est-à-dire que croire à la puissance de Dieu et la main de l'Éternel fera son travail. Papa nangai, mama nangai, nasina midina lilo. Na ikote ya papa moko, na ikote ya mama moko, Israël pa koutana ki na bitumba. Israël pa sala ki fasse na bitumbe bele. Mais ils ont cru à la main de Dieu. Voilà, Dieu leur avait soutenu. Nzamba za ki pona bango protecteur, za ki pona bango bénédiction, za ki pona bango nyonsho, afin que peuple à Israël a quoi ko célébrer bolamu na Nzambe. Vous avez aussi droit à la célébration. Vous avez aussi droit à la célébration. Vous avez aussi droit à l'élévation. Vous avez aussi droit à la protection. Vous avez droit à la bénédiction. Vous avez droit à la main de Dieu. Mais c'est ce qu'on dit, mais la Nzambe, tout vend dans la sinama kolonaye, afin que tout bénéficie dans le beau comme on est né, y a Nzambe na katabo mon abisso. La puissance de la main de Dieu est là pour nous secourir, est là pour nous bénir, est là pour nous élever, est là aussi pour empêcher nos ennemis, bako kakokota na katabo mon abisso. La main de Dieu est là pour nous consoler et pour nous relever. Tika Nzambe apambula papa moko, Nzambe apambula mama moko, Nzamba pambola ndeko moko na kombo na Yesu Kristo Nazareth betela nzambe no maboko makasi nkolo apambola yo kolo apambola yo merci bien aimé de le Seigneur to kotina katalo sambo banda ko tonda nzambe banda ko pambola nzambe pona bolingo na ye pe pona grâce na ye na kati ya loboko na kati ya bomoi na yo to bandi ko sambela na kombo na Yesu Kristo Nazareth alléluia Seigneur Dieu de gloire papa na ye ko tonda kombo na yo na bandi ko kumisa yo parce que za nzambe ya bomoi mosusu lokola yo azate Seigneur Dieu de gloire yawe pambola mana yo Seigneur Dieu de gloire na kombo na Yesu Kristo
Nazareth aux alines Zambia bikamwa na ya une ikotombo la kombo na yo na ikopambo la bonzambe na yo Seigneur Dieu de gloire na après-midi na lelo elongo na ba papa elongo na ba maman elongo na bilenge basipe mibali Seigneur to ikotobanda kotombo la kombo na yo to ikobanda kokumisa yo yo nzamba makoki nyonso yo nzamba lula papa na pambo likombo na yo papa na bandi kotombo la yo merci pamba telo boko na yo ezana pona ko sala misala mine na katabomo inangayi lorsque bato bazo sanga na nzambe pona ko bundisa vina ngayi papa bitumbeza ko uta na famille na musala bisika nyonso nzambe loboko nezo zala na pona ko consoler nga loboko nezo na pona ko fortifier nga yango na nzambe na bikamwa Seigneur Dieu de gloire na ningina vanda na sia loboko na yo na ningina continue kuvanda na sia loboko na yo menzambe pesa nga makasi nga moko na zoku kate nga moko na zoku kate yango na ikosenga loboko na yo na ikosenga loboko na yo na ikosenga loboko na yo esimba nga nzambe bando tele misangai bando tele misangai Seigneur Dieu de gloire o papa na sambele pai na yo na sambele pai na yo nzambe na bomoi na za kuvivwa na kata libota oyo Seigneur na kata quartier oyo nzambe papa bitumbezo ya ebele na kombo na Yesu Kristo Nazareth o nzamba bikamwa Seigneur Dieu de gloire papa na pousa ne pai na yo papa na pousa na sama kolo na yo ozali nzambe a bomoi ozali nzambe a bomoi papa na netoli kombo na yo papa na netoli kombo na yo au nom puissant de Jésus Christ ya na pousa ne pai na yo Seigneur Dieu de gloire na ko singe pai na yo nzambe loboko na yo loboko na yo loboko na yo Seigneur Dieu na katali bota na ngai loboko na yo Seigneur Dieu de gloire na kombo na Yesu Christ Nazareth nzambe na pousa ne pai na yo na ko singa papa loboko na yo Seigneur Dieu na katali bota na ngai ngamoko na kokate ngamoko na kokate na ko singa grâce na you ne ko singa bulamu na you ko banda ko tambusanga e papa na sambele pai na you Seigneur protège moi ta main est là pour protéger ta main est là pour protéger e banda ko ebisa nzambe bando batelanga luboko no batelanga luboko no protéger bana nanga luboko no protéger misala nanga luboko no protéger foi nanga luboko no protéger banzela nanga luboko no protéger nyonso nanga ba dossier nanga za la protéger pai na you ningo protéger ki peuple Israël devant bitumba ya ba roi oyo nyonso basangana ki protège-moi Jésus. Protège-moi contre ma flèche diabolique contre bitumba famine nzambe protégenga contre ma kamoyo soza kolika na kata libotu nzambe protégenga protège-moi Seigneur Dieu de gloire na sengi protection na you na sengi protection na you na sengi protection nzambe na sengi protection nzambe na kata bomo inanga la protection de Dieu la protection de Dieu la protection de Dieu loboko na yo nzambe eza na pona ko protéger protéger bana nanga protéger mobali nanga protéger moi sinanga protéger banzela nanga protéger misala nanga protéger bison nzambe papa kotika te ba flèche à diable ekwe na kata vinanga kotika te ba flèche à maladie ekwe na kata nzoto nanga kotika te ba flèche à ba problème ekwe na kata motema nangai protège moi éternel notre Dieu je m'en remets entre tes mains je m'en remets entre tes mains Seigneur protège moi protège ma vie Seigneur Dieu tu nous as la protéger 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 nzambe na bikamwa ata tozu ba sécurité to chez bosso porte na biso yo za spirituel e kokota moibia kokota te moibia kokota te azo banga parce que baza protéger et pas na ba sécurité mais maladie e kokota liwa e kokota mauvais sort e kokota mbaso e kokota maladie e kokota lokola yo zali loboko no zali e kokota te e kokota te e kokota te e kokota te parce que nzamba bomoi o telemi bosso ndako nanga o telemi bosso misala nanga o telemi bosso nzela nanga o telemi libosso ya bimo ya bomo inanga papa nazo célébrer bulamu na yo na célébrer bunzambi na yo na kata libuta nanga par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth wezali nzamba bikamwa nzamba bomoi au nom de Jésus-Christ de Nazareth bien-aimé dans le Seigneur toko sambila banda ko ebisa nzambe la manifestation de la main de Dieu nzambe abanda ko pambola misala na yo la main de Dieu est là aussi pour nous bénir loboko na nzambe zana pepo na ko pambola biso yebisa nzambe papa loboko na yo ebanda ko pambola misala na nga loboko ne banda ko pambola banzela na nga loboko ne banda ko pambola biso pambola bana na nga pambola biso nzambe loboko na yo ebanda ko pambola biso bando sambele pa na nzambe bando sambele pa na nzambe o Seigneur Dieu de gloire ta main est capable de bénir bénis-moi bénis mon travail béni Seigneur Dieu de gloire misalanga bando pambola nga nzambe loboko ne banda ko pambola loboko ne banda ko pambola loboko ne banda ko yesa munene loboko ne banda ko pambola banzela nanga misalanga nbande konanga libota nange pambola ma par la main puissante de Dieu et Seigneur Dieu de gloire li pamboli na otango zakuya il li sakate et moni sa capacité et zangi sa kabiso kimyate na senge pa na yo nzambe na senge pa na yo nzambe papa telema na yo papa telema na yo papa telema na yo
you, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, in Zambabi Kamwa, oh papa ya bon moi, papa na bundi le pana yo Seigneur Dieu, Yahweh Téléman, Yahweh Téléman, Yahweh Téléman, na nina mona loboko na yo, na nina mona loboko na yo, na nina mona bonzambe na yo, na kata bon moi na biso, na kata bon moi na biso, to mona loboko en Zambé, bénis-nous Seigneur Dieu de gloire, parce que ta main est capable de bénir, ou yabise ki pana Abraham, je rendrai ton nom grand et toutes les nations qui sortira en toi seront bénis. Abraham a komati grand. Abraham a komati grand parce que tu l'avais béni. Ta main l'avait béni. Obimisa ki na katalibo ta famille. Opambola ki nzambe. Opambola ki nzambe. Opambola ki Seigneur. Pambola pebiso. Pambola pebiso. Nanzela loboko na yo. Tomona loboko na nzambe. Nanzela loboko na yo papa. Tomona bikamo nzambe. Tomona li pamboli na yo. Na kata mabota na biso. Na midialelo. Na midialelo. Nazo pri pa na nzambe. Papa prié. Mama prié. E pa na nzambe. E pa na nzambe. Loba nzambe loboko na yo sala. Kanina katna bomo ina moto luboko noe protejaka luboko noe pambulaka yango lyoto ozali pamboli kuute pa ina nzambe tozali pamboli kuute pa ina nzambe pona makambo minene uyo nzambo kosali la biso par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth oyazali nzamba bomo unodi Jésus-Christ de Nazareth bidame dole Seigneur toko sambele pa ina nzambe la main de Dieu est là pour consoler yebisa nzambe papa simba mitema na biso a cause a bitumba famille a cause a injustice a cause a makambebele otoza ko vivre na sena mokili a mitema na biso komi ko banga mitema na biso komi ko kende pai pai or la bible dit ceci ne jette pas tes regards inquiets papa to komi ko tala de gauche à droite muta komi komi tuna lobi ko uta wapi muta komi komi tuna na kusuka wapi a cause a makambo mutaza ko vivre na sena tango a cause a makambo mutaza ko vivre na kata famille papa ko sambele pa na nzambe yebisa nzambe papa simba mitema na biso Simba mitema na biso tozo kabanda kala mokile zokisa famille zokisa ba camarade bazokisa musala ezokisa bato mokili bazokisa menzamba konsole biso lorsque mutazo bundisa yo lorsque mutazo zokisa yo et aza incapable ya ko traiter yo nzamba ya ko konsole mitema bato ba kotsa biso maloba ya mabe maloba ya mawa maloba ya désespoir bato ba kotsa biso ba idée ya mabe bato ba kotsa biso makama mabe et que nzamba tiki yo nzamba bwaki yo tala ndenge nzambe a konsola ki an pendant que bato baza ko finga ye bato baza ko chola ye baza ko tonga ye yo pe priez pas dans Zambé, Nzamba tika yote, Nzamba zalana yo, Nzamba mimonisa, Nzamba console yo. Ibanda kwebisa Nzambé Seigneur, console mon cœur, que ta main droite, Ibanda ko kota na kati nanga, Ibanda ko console nga, Ibanda ko console nga, baloba maloba na kata bomo inanga, baloba maloba na kata bomo inanga, o Nzambé na bikama, e affectanga ye, e kotisanga Nzambé papa. Ekoti sanga nzambi papa nakata kulila nakata bopo nakata ba problème nzamba bikamo Seigneur Dieu de gloire papa na sambili pana yo papa na sambili pana yo oh Jésus-Christ de Nazareth Seigneur lève-toi papa Seigneur lève-toi éternel Seigneur lève-toi Adonai oh nzamba bikamo bando konsole mitema na biso papa na ngali laka mama na ngali laka a cause bitumba ba rua ba sangana nakata famille ba tata mwasi ba mama leki ba noko ba nyoso ba sangana ba koma ko ba bepo na biso ba koma ko te ya mabepo na biso ba tambola kana be example ya mabeka ka ya biso Seigneur mitema na biso ezoka mitema na biso koma na pasi Israel ba lili ba bwaki mabolongo ba za kolukelungi na nzambi console mon cœur console nos cœurs simba biso nzambi na bikama mitema na biso elela mitema na biso elela oh nzamba bikama Seigneur lelo to pusani pana yo simba mitema ya bana simba mitema ya bana simba mitema ya bana mitema na biso nzambi na bikama koma ko beta butu moyo ataka kana yo ki lisasi ya mukeleli ata na yo ki mpuku aleki na koma ko banga koza ba problème na mona na famille a koza bitumba na mona na famille motema nange koma ko banga elongola ngai confiance même basali ya nzambi elongola ngai confiance même prière nangai moko nzokande bible za kuluba na biso recommande ton sort à l'éternel mais à lui ta confiance il agira papa confiance est silanga koza kubanga mais nzambi bandu consoler motema nangai nzamba consoler motema na yo papa nzamba consoler motema na yo mama nzamba consoler yo na kumbu na Yesu Christ wa Nazareth oyazali nzamba bikama ya ko sambele pa na nzambi
Bana komisi Seigneur relève ma tête, relève ma tête. Bien aimé le Seigneur, mingi bakoma kotambola mutuna se à cause à Sony, bakoma kotambola mutuna se à cause ya attente le kimulayi, ba réponse en Nzambe. Ya yebisa Nzambe tombola moto na ngai, na tambola moto likolo, na katabi tumbu, na tambola moto likolo, na katama kambo, na tombola moto likolo. Bana kosambele pa na Nzambe, bana kosambele pa na Nzambe. Nzamba tambu so moto likolo, Nzamba tambu so moto likolo, yo moto ko tambola kaka mutuna se, okoma ochaka kaka mutuna se à cause ya Sony, à cause ba problème, à cause makambo. Yebisa Nzambe relève ma tête liboso ba roi oyo tombola mutu na ngai lorsque ba komona défaite na bango tombola mutu na ngai papa ba nous prier mama ba nous prier pa na Nzambe Nzamba tombola mutu na yo Nzamba tombola mutu na yo Nzamba tombola mutu na yo yaya tombola moto tombola moto tombola moto na yo tombola moto na yo Nzambe tombola moto na yo ibanda ko yebisa Nzambe yawe na tomboli mutu na nga na tomboli mutu na nga na tomboli mutu na nga na kata ba problème na kata kulila na kata pa si Seigneur Dieu na tomboli mutunanga na tomboli mutunanga na tomboli mutunanga Nzambe na kokweli susute je ne mettrai plus ma tête en bas Seigneur na tomboli mutupamba te Seigneur longoli soni Nzamba longoli lisolo ya soni Nzamba longoli lisolo ya passi Nzamba longoli lisolo e die nyoko la bomo ilangai il relève ma tête il relève ma tête il relève ma tête le boko na ezo tombola mutunanga ezo longola masolo ya mawa ezo longola masolo ya kulela ezo longola masolo ya mabe ozo tombola mutunanga ozo tombola mutunanga ozo tombola mutunanga yawe tombola mutu yawe tombola mutu epa ikoleliza la kezo pangusa maya miso luboko nawe pangusa kama ya miso luboko no ezongisela kanga omukile botula afin que Nzamba bomo Seigneur Dieu de gloire na benga mali susu ya yo na benga mali susu ya yo na benga mali susu ya yo na kumbu na Yesu Kristo wa Nazareth uyazali Nzamba bikama Yesu ko banda ko bisa Nzambe Banda ko stopper le boko ni banda ko stopper ba inemi le boko ni stopa ka bitumba le boko ni za ko stopper bitumba yebisa Nzambe la main droite a la puissance ya ko stopper banguna nanga ya ko stopper banguna nanga le boko na yo e banda ko stopper nzela nyo se pa iba yaka lorsque bien aimé le Seigneur Jésus a béli Nzambe moye et telemi a bandi ko poursuivre ba inemi na ye lorsque bangonya se bazala ki stopper ne bitumbe sila ki bando Nzambe pa na Nzambe le ba le boko na yo e banda ko stopper moto nyonso ayaka na bitumba na kata bomo inangayi moto nyonso ayaka na bitumba na kata vinanga loboko Nzambe loboko Nzambe ibanda ko stopper loboko Nzambe ibanda ko stopper loboko Nzambe ibanda ko contrecarrer loboko Nzambe ibanda ko telemisa moto nyonso ayaka na butu moto nyonso ayaka na moyi moto nyonso ayaka na tongo moto nyonso ayaka na kata bomo inanga pona kubundisa nga loboko Nzambe ibanda ko stopper na lobi stop moto nyonso ayaka na forme ya tata, ayaka na forme ya mama, ayaka na forme ya rua, ayaka na forme ya mwana, ayaka na forme ya nyama, ayaka na forme ya nyau, ayaka na forme mokubuye, na lobi stop à partir à l'élu, na lobi stop la main de l'Éternel, elle est là pour stopper toute personne, wazako na forme mobali, wazako na forme mwasi, wazako na forme sœur, na forme frère, nzoka ndena kati na za ennemi, nzoka ndena kati na za nkoi, wazako na forme ya ntaba, wazako na forme ya meme, pona ku séduire nga, pona ku kweisa nga, l'élu luboko Nzambe Isa custo paye, Isa custo paye par les noms puissants de Jésus-Christ, par les noms puissants de Jésus-Christ. Nzamba o tele manakata bomo inanga. La puissance de la main droite de l'Éternel, c'est pour stopper tous mes ennemis, c'est pour stopper tous mes ennemis. Ba utana gauche, ba utana droite, ba zoza la stopper pamba te Nzamba zo telema, Nzamba zo telema. Alors bien est-ce que le boku nanga Eza mokuse pona ko racheter le l'opposition na zwaki ibane ko permettre te Nzamba mimoni sa mais à cause ya mate ya midina lelo Nzambe na zongi na sama kolona yo na zongi na sa présence na yo afin que benemi na ngaba za la stopper au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth ou ezali Nzamba lola Nzamba bikamwa au nom de Jésus-Christ de Nazareth alléluia betela Nzambe no maboko makasi kola pambola yo kola pambola yo banda soko tunda Nzambe banda ko pambola Nzambe pona le sambo ya midina lelo nkolo apambola yo kola pambola yo merci bien aimé de l'Éternel tika to sambela na kombo na Jésus-Christ de Nazareth alléluia Seigneur Dieu de gloire papa na tondi kombo na yo na pesio merci pona après-midi na lelo na tomboli kombo na yo pona le sambo Nzambe na bikamwa yawe tika le boko na nguya et protéger et bénir et relever le boko na yo et consoler le boko na yo et stopper moto nyonso oyo Nzambe qui côté les manaka tabanzela na biso to pamboli kombo na yo pona moment ya intimité moment ya grâce o Nzambe to leki siliboso na yo tika kombo ne kumisama kombo na yo e pambolama au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth oyo azali Nzamba lola Nzamba makoki nyonso de to bondeli biso banso lokola moto moko to gangi amen bala misa to lokola moto moko
Amen, amen, amen. Au gangi Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Ganga makasi nazamolongi, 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 nakodomine. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Voilà, bien-aimés de les Seigneurs, Nzamba Pambola Bisso, Nzambi Apambola Mabota Nyonchon, Nzamba Pambola Ba Papa, Ba Maman, Bande Koyon Sambel Nabisso. Merci, c'était là la prière du midi pendant une trentaine de minutes dans ta présence dans Nzambé, Kolo Apambola Bisso. Tukutani Bisso Nyonchon, na Boutou, na Katalo Sambo Nabisso, Yamabota, Ipaye Oyo Bazakote Abisso, dans la présence de Dieu. Merci, Nzambi Apambola Bisso. Amen. Mmh.